Bonjour, bonjour la famille, c'est toujours moi nakatia ba analyse on a benga toujours objective. Tina ya vidéo na nga oyu, ce n'est pas pour na ko blesser mutu, mais juste pour na ko pese la bino ba réalité oyu ezoleka na musique. Toyoka ki déjà pour na shit ya gaz mawete, il fallait fali ali kana mwa sinaye. Anita mwa arabu. Après tout ça, quand il paraît très que Fali abeta moi na ya petit Fali. Fali il se pourrait que abeta moi si ya petit Fali yango mona apese bo opportunité wana. Les autres zo mona makam nengeza ko tambola, ya une fille na réseaux sociaux a komi koloba ke Fali a dévirjaillé. Pona kaka ko pesa ye mupepe, ko pesa actualité, ko pesa ye nini, ko booster ye na ndenge ya musique. Fali a dévergé la fille là. Donc les affaires ba makambo toza ko yoka pona Fali eza makamoko très bizarre. Makamoko penda elengité, makamoko soki obandi ko yoko bandi ko yoka ngo pena avec beaucoup d'intention. Tu n'auras jamais besoin na ko yoka musique ya Fali. Parce que c'est un destructeur. Aza ko baby sa. Soki bolandi ndenge makambo za ko tambola. Na makambo yaba visa na ye oyo. Bangulu baza pe na kati. Eza na basi ebele. Oto bozo mona wana. Ba baby sinzoto na bango kaka pona kozwa visa okende poto. Soki Fali ya sali bango te me. Entourage ya Fali. Biro ya Fali wana. Eza ko jouwe. Na destruction ya ba na basi ebele na na effectime wana. Bumona ki Edi Badiata, ndenge azako yamba kamwana mwasi boye, azako pesa ebize na public. Bana wana bazako souffrir parce que baza ba pauvre. Bana basi wana ou baza pembeni ya bafali, wana bazako souffrir parce que baza na mwaye mususu te ako s'en sortir. Pona bango visibilité wana, bazako zoka ba mwa 10, ba mwa 5. Visibilité na bango wana, ezako pesa ka bango chance ba kendeke poto. Donc pona kuzala wana, pona kugarder visibilité wana, baza na obligation yako. La kaba ba entourage ya Fali ba biro ya Fali na Fali yemoko. Awa makambo ya grâce était mo boyoka ki. Lelo bozo continue koyoka makambo. Na pesa ki bino ba indice. Na pesa ki bino ba détail. Mais lelo bozo yoka makambo oyo eza koleka na kati ya makambo wana ya F victime. Alors pona kozala bref. Est-ce que boyebi ki grâce et témoin longola bazemi na bazemi pona ko couvrir makambo ya Fali ndenge tozoyoka grâce et témoin combien de fois les qui na réseaux sociaux zolo banazo ya poto nazo mata France ezalaki na concert kutu ya Mike Kalambai nazo ya na Olympia wana parce que ezalaki ko kanisa ke ba ko pesa ye autorisation wana ye deja basi bakangi ye ba bloke ba pesa ye discipline pona makambu ba secret bimisaki oyo ye azalaki deja kolala na Fali pendant ke nana kechape po asilikate bomona ki popol soki mupasula wana ayaki ko couvrir Fali kolobake ye mutu azobima na grâce temo juste pona ko couvrir bolumbu salité ya Fali bomona ki popol mupasula ayaki kukuvrir Fali. Alors, nandenge ya logique, Fali azalaki na kanda po secret na bango ebimaki. Yango bomona ki bazwa ki net, basala ki neti kozwa visa ko sale mwa bajare moko boye. Po ebimisa, busoto wana pembeni ya Fali, po epona ko protéger makambu oyo nana kechapa oko bimisa, paske nana kechapa zana sanduku ya maloba. Soki lelo alingia tika Fali, ayebi ba sekre ba kote nyoso ya Fali. Donc mwaye ba swani sabasa la mkutu mote mapase pa nanake chapezate paske ye mutoza na sanduka ba makambo. Sika grasi temo yaki nabuzo ba bisala sala. Kolinga komi la kisake ye akomi plase moko na nanake chape po alala kina Fali. Se kina ete pa bon deva ba tuebele ango mwona ki ba pesa ki ba beta ki buton. Sika ya zala ki sirke ako kene na konser ya Mike Kalambai. Po, aza mwasi ya zobi mana Fali, baze mezo kota kota baza ko longo la jiste po na ko valorize Fali. Bazo bo sana ke, ba mistike ba Fali wana, ba melaka makila.
ba mystique ba falona ba melaka makila er baza ko sala ka ba avortement wana wana nde ba biloko ba secret na bango ba magie na ngo ba kiss na bango elingaka sika grâce temo déjà comment mutu ye mutu musala na ye kotia ka ba zemi kubimisa ka ba zemi kolongola ka ba zemi ye comment sika musala na ye sika avec biloko wana azo kanisa ki ye aza toujours na ba place yo ya ko sa akokende soka lingi ko sala likambo ko sala mazo bosa na ki Nanake chape kuna soki ameki okende poto makambo kobeba yango bozomo na bazako bloqueye aloba okende pa na makambo ya nani ya Mike Alambai ye ko passeport ezati azako dependre na makambo ya F victime ye atikala jamais komiso mbela passeport yi mwana mwaso ya grace mbi ya grace soki temu defo na ye ezamoko elle veut vivre au-dessus de ses moyens alinga komila kisa na place azati tomona ke nga sala ki mo plateau moko boy ba sere moko boy soki ane passé soki avant de ane derrière abane ko sala plateau moko boy azako komisa ngo lix ye moko aza mwasi ya lix te mais azo sala plateau ya lix mbongo ngo kubimisa wapi apare ko kulukisa kolala la labatu yaza na mbongo ko sala babiloka sala kawana nyoso wana moni aza suna place wana te parce que elle voulait faire biloko eza na niveau na yete nde biloka ba F victime batu ya bafali balinga ba sala makambo eza na niveau na bangoti omona ka pe mama nani mama oyo ya mukolo nana buduga wana ona benga ka mwasi moko kipumbulu ya mwana mwasi ama asana ka makamba amalgame na pona kola za kiaza danje amati ko kende France musala na ekomi koloba na okene nano France na osala bo yoza na mbongo kubanda kumata matano aller retour parce que makambo sala ka sima F victime bino batu boza ko mema bakisi wana boza ko permettre entourage ya ba falo na ba banda ko bebisa bana basi donc net mutu nana badaga nana boduga ami komisa on dirait F victime koma ya bango ye donc po mutu sala bo po mutu aleka aleka na kur na kare na bango wana il faut basa la ye biloko mibali ebele baba tiri mumba ya bakoma baba des fois ba idor ba des fois parce que nde condition o ba pesa ka bango po banda ko sala makambo wana ba fuite ezali ba formation ezali nyoso bazo sala kuna ezana batu oyo ba contacta la pe biso ne makambo muziki ezala kabongo makambo rezo soso eza bongo ezana ba message toza kuzwa ba appele tozwa kape ya ba kote kuna o baza ko pesa kabiso to loba sika mutu lokola ba grace te mwana lelo bozomo na ba realite depuis na bande ko loba na loba ki na sala ki ba 2-3 emission ko pesa la bino makambo nenge za ko tambola kombe de batu ba bandimela kinga batu muke lelo sika tokomi na temps ya récolte temps ya vérité nani mutu azana libulu lelo petit wana pourquoi akotaki akanisaki ke ye azan soki na eloko ango ye azasoki niveau nini nzoka ndeso botere ba manzaka na azan mutu moko makambo nyoso na nzoto eza originality makambo nyoso na nzoto eza ba fake original ezati alors pona kokota na makambo oyo noza kolobela ya kobebi sakabana basi F victime ba komi penda ba numéro 1. Soki enza ya solo nento yo kaka. Mwana oyo anita mwarabu wa bota ba kosela gazi maweti. Gazi maweti azua charge wana ba komi kokosa ye ba kubanda kopesa ye ba leve de rido ya ba zenit. Soki ba leve de rido ya ba sala minene. Malgre kokabela petit gazi maweti wana ba biloko wana gazi aza wapi. Gaz azap malgré ko kabela ye babilo ko wana gaz azawapi lelo asila fali c'était musicien qui n'a jamais été côté à ko relever batu azala ka tena makila wana ko mema batu likolo c'est un destructeur soki azaka ko bebi sabana na ye moko ebongo mutu lokola gaz mawet soki aza capable ya ko sakana na mwasi na ye propre mutu lokola nikimenga ebongo batu lokola ba nani ba graba ba soki ba gas soki ba gas etemu fali c'était mauvais type il veut toujours vivre seul il veut paraître toujours le seul musicien au moment où naza ko loba makambu oyo boyebi bien que fali aza la ka pe musicien ya malongati fali aza la ka musicien ya gravité malgré ba kisi na ye malgré ba biloko akota ba loge akota na kati
balo joana na bakisi ekotika la jamais ko changer ba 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 force ya fali ekotika la jamais fali ba ko pesa ba ba, ba eloge ba ko pesa yo ba mbongo ba ko pesa yo ko basali kombo na yo mais mukolo ko kufa okotika eloko te kuna muziki mukolo ko kufa awa to tomona ka ba tabulei tabulei azala kana eli susute mais so bandiko yo ka bi ah tango ya batango ya batabulei tozala na nzembo lokola maze baseria batabulei tozala na banzembo lokola mukolo na kokufa so ba balingi ko lobela jibe mpiana tozalaki na album fait de l'amour o isala makambo na bango bolingo ke ne pas aware bozana ba techno malewa bozana ba na ba na ba alerte générale bozana ba kibusi ba solo la bien banzembo na bango ezo beta tout le temps tout le temps mais fali aza musicien oyo aza na eloko ya malonga ke si le na ba plateforme mais force na ye eza ko résider na polémique force na ye eza ko résider na division force ya fali eza ko régner na kati ya kombo na ye mais na côté art aza na kombo te azana makambute me bino bolinga kamutalo babongo bobongo te so mutalo biboye ayo za contre na za fo contre falite ezande biloko na zoloba polele polele ba vérité oyo bino bolinga kate bolinga koyo kate yango ninga na za kopesa bino tokomi na niveau mwana mwasi akomi koloba pena na na réseaux sociaux ki fali muta divergent ko baza ko baby sa mwasi pona kaka fallait être prêt à cobebi samutu pour et puis à zoko kosaye moi si ango dépôt de verjaye au pesaye nini na ndenge parce que za chanteuse aye banate asala nini oyo pendant soki depuis 2019 za pembeni na yo eloko nini oyo a bénéficier na f victime ou bien pas na ora ya fali fali aza na kombo munene mais eloko malongeza tango na bisaka bino Fali azalaka na étoile et tin. Aza M aza parvenu moko boy. Étoile ezate. Soki azalaki mutu étoile nde abriyaka na batu na ye. Tomona baba Luambo Makiadi abriya na batu na ye. Wera son abriye na batu na ye. Papa Wemba abriye na batu na ye. Koffi Olomide il abriye avec tous ces gens. Ebongo yo Fali. Obriye na nani. Oza na kombo, oza na top. Me oza ko briye na nani. Mutu ata moko te. Oza molili fali oza molili yango kofia ben ayemba ki molili molili oza eloko te oza ko representer eloko te na musique yo zalaka ka mutu ya batu oyo ba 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 manix ba bato bazanga valeur un avocat ki n'a pas de valeur aza ko ya ko longola toje na ye ya kibomoto pona ko luka nini fromage fromage eza neti renard moko boye aza ko luka fromage pa kurbo falo da neti kurbo tsomba petna master wana soki manix aza renard aza ko profiter mais ne t'aime pas ayebi bien ko zo sala pe lo kote ba langage aza ko utiliser eza ba langage oyo aza ko bwa ke la mutu lokola inosbi parce que na niveau ya international niveau ya world yo ko ki jamais ko zala kuna eza mutu lokola inosbi na makambo international yo sala nini fali omema nini na musique au niveau international à part polémique fali ozati à part boostage ba booster yo nzembo nini yo sala ibimisi esali kutu disque kaka disque kaka oba benga kaka ba singe d'or à part ba nzembo ba booster yo nango mimi fali tine rien pona nga oza elo kote pona nga tine pa oza image te o mutoko lobela pena na ndenge ya Congo oza image te pona nga et ça ne concerne que moi tina aucune chanson qui a la valeur d'une chanson par exemple ya ma meilleure chemise ya fait rigole ou bien regarde moi ya fait rigole tu n'auras aucune chanson qui a la valeur lokola yope ou bien c'était ya inosbi tu n'auras pas ça en tout cas pour le moment tu n'as pas ça peut-être demain kozala nango mais n'oublie pas que fait rigole pa kuya tamu na nzembo ya makasi inosbi pa kuya sur na nzembo kilo en même donc okozala eza chance eza muke eza 10% pour que ne kozala na nzembo oyo eza na niveau ya banzembo ya inosbi ou bien fait rigole ngana za loba selonga kutu héritier a comme album ne mi sat oyo bimi a forcer a travailler ngo makasi soto bandi ko lobela musique ndenge ba lobela ka musique tu n'es même pas au chevier ya héritier Tanabe quand on parle de la musique. Je ne parle pas du succès. Quand on parle de la musique, tu n'as aucune valeur devant un artiste comme Héritier Tanabe. Même Inosbi, tu n'as pas ça. Ngamu tunabino Gilmas na zolo ba vérité oza ko mana mutema na ngai. Oya ko se plan émission à s'abonner, à commenter, à liker.
Tokuta nakaka tilobi. À la prochaine.